Tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Conférence de presse ya Christian Schengen. Femme ya soye. Garçon moi mignon. Ati ba pembe pembe mama eve ya beba. Eve ya beba. C'était la conférence de presse, mais abengisi bato nyonso malheureusement ayebisi nga te ke abengisa mpe bainfiltré mais mpo na kaka conférence de presse baye bazala mais baye mpe sans impact sans idéologie esali mpe kaka barbara mpo bareconnaitre bango te ntina fiche ya mbongo baza te mais baowelaka nkombo na ngai eza nkombo eza mpe te. Je suis avec mon amour, la baronne. Je suis avec mon amour, la baronne Karine Mokonzi, la baronne. Osala mpe émission kala tuna na ata Christian Schengen nde question na otelema mpo o star na nga ye na temi na nga tuna na de question ozongisa na elengi. Mais oyebi ke mposa mwa de question na otuna o tala Christian Schengen nana afi mama ye lokolo monene nana Christian mama mono mwa mabe na okenda miko mpasi azali mwa mabe ayo osukisa batembe nyonso bakilata mikie il faut ozala mopende. Tana Christian, bonsoir Christian. Bonsoir Jaël, ça va? Je vais bien, fais bisous. Pour toyaki no voiture moko mc bato bayeba te toyaki na voiture moko epuis tozonga nzema fais bisous. Ça va bien? Yes, je vais bien. Tu sais que je vais bien. Ok, c'est très bien, ça fait plaisir et tu as l'air d'aller très bien. Ça va. Christian, conférence de presse et l'équipe bien, ça va, tu as reçu. Obengisi ba journaliste presque nyonso ya télé et puis ya net. Ezalaki nde nini ofandi un bon matin nazonga ata nsima olamuki obi te nasala orchestre nga moko nakoma leader, c'était comment? Non, balamukaka na ntongo te obini okoma leader. Ezalaka nde appel ou sentir que okomi prêt. Parce que dans la vie, il faut seulement savoir que tout ce que l'on fait, ce n'est qu'une question de temps. Il faut donner le temps au temps. Non, et comme jusqu'au temps, on a forcé, et on a mon bino se déplacer. Moi, moi, il m'a cassé 13h, 14h, bozawa. Maman, c'est pas une chose facile, mais si vous le faites, merci à vous. Est-ce que oyebi ke makambo ya pasi nde ebandi? Makambo ya pasi esi ebanda kala. Sikoyo nakomisa yango facile. So yango motamboka na facilité. Christian Schengen, moi je suis fier de toi. Tu étais chez Desi Mbwesi et puis oye Quartier Latin. Lelo biso so toyebi Christian Schengen parce que il aleki pa Desi Mbwesi, aleki pa Quartier Latin, lelo aza ye moko leader. On s'est décidé osala orchestre na yo, ozala yo moko leader. Mais tomona mpe ebele baya leader na biso azala na poto ayaka neka na nde moko mbaa moko arépété na bango mwa deux fois après azongi na ye. Est ce que oraisonne teke kozala mpe babongo mpo ebele mpe baya bamindele yo oyeli e? Te, boprier nde kaka que Nzambe apesa force na énergie mpo makambo yango ezalaka bien. Mais ntango mpe nayaka otravaille na Quartier Latin, bato mpe balobaka ndenge wana ke Christian Schengen aye aozonga nde kala mingi te. Mais je suis resté à Kinshasa na travailler na Quartier Latin, na tourné na mati na kiti, donc ça n'a pas changé grand chose. Ce serait pas la première fois que nasala yango. Bopesaka temps, boprier Nzambe apesa courage na énergie, parce que biso nde tozala ambassadeur lobi ya musique congolaise po toreprésenter musique libanda ya Congo. Donc, voilà. Producteur no eza nani tokoyeba? Producteur na ngai eza Le Rencard Production. La maison s'appelle Le Rencard. Pourquoi okende na label ya Kofik Central te? Bon, peut-être parce que bainvité yanga te, peut-être parce que eza na mpe temps te. Soki ekomi temps ve le quadra wana ve na ngai, donc sans problème. Elobi mpe te ke mpona évoluer faut na travailler kaka faut nazala kaka naza signé na label na ye. Tokosala mpe nzembo moko na ye produit par label na ye ou encore akobetisanga mpe concert moko. Ça va comme ça. Wana relation nde nini na ex patron na Koffi Olomide? Très bien, c'est mon vieux, nakendaki epa na ye dernièrement, nazalaki epa na ye, tovandaki totravailler sur projet moko ezoya, donc bamambo eza ebele, on est en train de travailler ensemble, ça va. D'accord, nazwa te ebele te, talaka to tozala na yo déjà olobi lobi moi trop, donc il faut tosisala yo namoni bato baza ebele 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 ebele, donc merci à trop. Salut, coucou à tout le monde. Bato nyonso baotala nga de partout dans le monde. Nele de Schengen. Le chef du cartel Smalto Senga, donc Washington Punga, Yamelisa Moubalama. Et je salue mon petit Yannick Mbiye, le PS de la SAP. Mon petit David Mukendi. Petit Sanga Bogar na kati Anvers, yo yebit. Ça va. Vraiment merci à toi Christian. Et puis maman Freddy Akimbe, elle a ba loin ya classe awa, elle a sens. Freddy, sono Freddy oh, Freddy oyo. Ome masanga. Oui, na melara. Nano mukena. Ndeni filme na o. Kitoko makasi. Et comme na niveau ni. Tobi presque à la fin, tu sais non mon amour. Mais yo benga nga nga ta, oboma nga mabe. Chérie, tozano tout le temps. Obanga madame Kovo. Teti siko non na tourner. Mais tu vas tourner dans l'obel genre émission que ozali. Nakabeli ombo. Nakabeli 20. Nakabeli $20 andima nga te nakabeli. Merci chérie. A tourner pour banga na bete la afi a maman Elise sanga ba journaliste ole kapi. Afi bonsoir. On a tellement pour le respect, Jaël Show. Bonsoir Jaël Show. Tout le monde na comment conférence de presse à Christian Schengen ndeleki comment ça s'expression na yo? En fait Christian Schengen a reconnaître ba meilleur, a reconnaître bato bana musala. Donc so sala musala te ya ya moya te. Donc bato basala musala ta biso tozu ba mona biso bato musu ba na ba kiti ba ozela. Dans ero ngonga na bino te ero ngonga ba star. Et senga bongo zala bongo Jaël Show la star même makambu bino bofanda na kuna ya faux de terre wana bongisa. Moi te ya. Présence à Jaël Show, présence à Karine Mokonzi tokisi yo. Babi présence ka ya ngai moko te la Karine Mokonzi présence à Afi pe etungisi yo. Il y a plus que la star. Plus que la star, ero yo te pema. Zela no biso to zwa so to ke ne to na voiture ya président. To na voiture ya Christian Schengen to zonga na voiture na to zwi mbongo yo zela na bopio na deuxième gant. Biso to zwi na premier tour. Désolé, biso te. Désolé babi eh. Awa nde makambo elonga felanga. Plus que star. Ça, ça va? Obini, non, qui t'aime. Ça va? Ça va, ça va. Et toi, ça va? Je vais très bien. Fais bisous. Merci, bisous. Eh, il y a bisous de maman. Na boula me mangambo, hein? Au groupe la biso, pardon. Maman, la ngai. Ah, wa ne makaba bio plus que star. Si, ah, bah non, on va se faire star. Eh, Mariana, banani, ba na États-Unis, ba za te. Kuna ngo bibenga star, oh, oh, asota na ngai. Nayebi wapi? Tala, Jaël, Jaël, faut changer ba combo. Ye a muta mosinzo. Ye beta ba babi et cameraman, faut zoomer biso. Eh ba zoomer bino nde nini Karine ko mo ba bien au monde. Te Karine mena asimbeli bébé. C'est à moi. Chérie, fais-moi. Bano ba komi hein. Te wana yanga ya yete. Nakabeli. Ya. Abi ah ne makawi plus que star, abi ba star bazala te na bungsa idée te. Eh. Ba star bazala ba ote, ba star ba Rihanna. To pesa ba ko ba mosinzo. Eh, bata mosinzo makasi error. Babi o enoka pembeni netka odiembela et puis obima. Eh, na ngwa bisinza ba dolte. Bisinza e kapo bima star azali ote. Si tu t'aimes, on va t'attaquer. Non, parce que ta fois, t'as coupé mon kiss, ta fois, t'as moi body. Eh. Eh. La tana nyoso. Fanda. Oh, na fanda. Eh, fanda. Na ngwende. Ah, fanda. Eh, fanda, bébé fanda. Ah, baloba te, babe loko. Moi, je suis Jaël Show, la star. Yoza soki star en Guangzhou, soki ya wapi. I'm superstar, hein? Superstar, je suis avec ma star. Karine Mokonzi. Comment? Na détecté bango ba comment? Beaucoup c'est bisous. Bisous, passe la bisou. Elle faut ba linga ero ero mosinjo te. Pe mo mosinjo mobali ni ya ministre te, ya mobali ni mobali ninga o perdre na ba clé ya dans 6 jours. Ah. Hey, ninga te ya ya. Ero mbala ninga yo lobaki yo la blonde, na ba te blonde ngo okomi ndundu. Po ba ndundu ero ni bon. Wa ndundu pete obenga Jaël Show Abengaka ye la baronne te. Donc ye mikolo Shrekman Tumba ya niveau na biso te. Yo mosinzo omoni moto okoma olanda vu kayemba mosinzo yo mpe mikolo oyo mosinzo. Non, on doit bezaka babose ayaka biso idéologie o bajoue sur internet ntoka nde tolandaka lokolo na ye eve koyinda ebise komi o ezalaki emission te oyo ezalaki yongo ezalaki yo. Bah oui, biso toza bato ya notre héritier Papouche chez nous. Biso toza bato ya Papouche. 100% Papouche. 100% héritier Watanabe. Merci beaucoup bozalaki ebele, tokutani na Welande, bye lobi. Libala na biso ebandi mikolo. Oh. Libala ya Jaël Show, Jaël Lukoki. Freddy, moi je t'aime. Moi aussi je t'aime. Il n'est pas dans la force. Ya solo. Il n'est pas dans la force. Mais tout le monde a tourné te. A tourné ba émission te. Bongo. Bon, on va accorder 30 minutes s'il vous plaît. La force, faut tourner ka. Azaka membre kaka. Abimisa te ye moto asalaka na babiro bajournaliste eza kaka nga na omba na gele moko tozwi ya politique omba sikoyo. Mais quand même félicitations, tomoni site toujours ezomata, ezomata, ezomata. Na biso moto nyonso ayebi anniversaire Glodi ya suka kati po liboko kati mpena américain boye bokosati mama na Preston babi deux fois tete kesi beyenga pro mais keba mpe pro abimi c'est-à-dire akimbe ya libumu nango sikoyo la mignonne sikoyo ya bourreau nayebi so dega. Sikoyo liloba nini okoloba mpona musicien na biso nde abengisaki biso? Ça va, omoni ye déjà ndenge aza wana. Toloba te, loba te, parce que tolobi oyo toloba, pardon, lelo na préféré koloba te, olataka na miso, lelo na préféré koloba te. Ebebi conférence loko biso toyaki na voiture mwana Christian, tokozonga mpe nzela mwana Christian, tokozwa mpe mbongo na biso na ndenge ya Christian. Plus que star, si tu as wadol. Conférence ebandaki bien, mais conférence ebandi obeba ça nini internet. Christian lokola biso toyaki na voiture moko, Bon, de toute façon toyaki voiture mona président, tokozonga no mpe voiture moko, tokozwa mpe moke na biso na ndenge ka ya voiture, tokozwa moke na ndenge ya kaka te. Babi Jael Show okokani koloba te. Nani alobi mokonzi ya mabe nde ngai? Mokonzi ya makambo mabe nde ngai? Nayebi makambo mabe nde bande bautama tike koki. Malamu kutu aloba kaka hypocrite. Hypocrisie nde eboma bafamille, eboma baamitié. Oye camarade na ngai ya obonga te. Oyoka nde ochoqué. Omoni mwana nde ochoqué, tosala mpena match bata oyebisaka ye pembe bitobolo. Yango nani so? Amiyebi likolo Cynthia wadon nde makambo plus que star. Mwana mabe, mwana. Mwana mabe. Bon, soki baolingo te, c'est normal mpe. Oyo nde ochoqué, mwana likolo te. Mais ya likolo eza te. Ndenge mpe na bato. Nani matumba bapole te, ye abetaka kare no po esimba te, hypocrite esimba te. Ebele bato na bango linga batikaka mbala moninga Jael Show babiso nde makambo. Boni bino bato ba internet? Nga Jael Show tona problème te. Nga na Jael Show ye yo towela mobali, towela mobali te. Nga na Jael Show ya babeso bato bakala internet. Jael Show ye yo koki afilora ata star plus que star Cynthia Wadon nde makambo. Babi star azala moko baki bastar bana ba Beyoncé. Mwasi ya bato, tia kamera. Mwasi ya bato, mwasi ya bato, mwasi ya bato. Mama tomela bien nkoi biloko olia. Sikoyo ye mobali na ye, mobali na ye azali na mwa matata. Sikoyo mwana wana Mwana yango nani? Tumba mapolete bafule. Abete mosinzo. Sikoyo biso lokota bakudu tovandelaki réunion table ronde, tobi te mpona koleka te, loka koleka te. Toyebi ka merci na mobali na biso nde ozongeli kamai na nga, ozongeli makasi. Ozongeli makasi. Okende po totindeli message na bamama nyonso se bamerci, tondimi, tozongisi waka papa biso tokoboya te. Mais kobenga no Jael Show te po aboyi na ye na ndenge lelo te. Aboyi. Kisi j'ai photo zaka poto ya yakolaki te makasi mobali na ye ka mobali na ye tokoteli na nini na pine pine kokale kokende te kanga bikakawa bango balinga Cynthia Wadon Cynthia Wadon a voyagé ke beta j'ai chaud il fait j'ai chaud soit ça soit c'est nini soit j'ai chaud eza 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 nini eza nini andi la poche na bino wili musheni na ye oyo lukaka madele bola site kindoki te nakamata kari makasi kamata leke cu kamata ronaldino kamata tita oleke internet biso famille na biso towela mobali te so oyeka makambo owela mobali te longoli bokolimbise te amwa mabe amwa mabe balotala bango bamikanda bozalaka mpona bamikanda mpona ndenge mpena elkini ye mpena a de base mare biso to toyafongola na ngai na fongola na ngai na ma campagne na fédéral mobali na ye pardon plus que star nde makambo Cynthia Wadol plus que star makambo asusa tout oyo plus que star. Donc, voilà. Kote moya te tokufa ndawo nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne. Tracy Mbelenga pro.